awa tusalaka devinyoso nde unzana pusa ya susike banda mbuka coach ye wana akuzwa yo photo akaptile yo tusala kaka deve ya kuvoyager te tusala pene ya bikolo okoza muluba mais tubeti o deve loterie uko mutabandunda mais type ukuta lubaki makambusi siri non type wana te tozali na voyage oh ya mariage tozali na voyage ya immigration tozali na voyage ya deve loterie oh ya pampa ya wana za luba pampa ya deve loterie wana monsieur comment ça là to kashine moi so là to kashine ba photo ba tu ba so ba visa rapide oh ba mona ka ba to ça ba non so là ti kashine no mo ba tu visa rapide ba c'est kashine t'es ma fils ta soleil ouais bongama ou pe maté ok pe souris pe souris ngo souris avec un kashine check ok photo rapide à visa. VTech the awesome. 1 for the party, 2 for the money, 3 for the honey, 4 for the 4 when you shake your bum bum bum. Bali ba to pango chuko bali u so ba yibango to ba ke nuteka ngotoni nazo yibate bato pango nazo yibate bato mona kwa biso nyoso tukumi ba locataire fo ba yiba ndenge bazali wana baza ba bayer baza ba locataire locataire yo ndoza bayer ko pa bazali moko na pango phénomène ya ozo simita tu vas nda tu vas ba ka place yo moko tana ndako banda mema ngaka na nda ko linga ngote bongo na hotel mo linga boy so zaman banda booking arko 1 for the party, 2 for the shawty, 3 when you shake your bum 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 bum. See, me I like to party, party with the girls make your body me I like to party, party with the boys make your money with it. Go down when the music come up, you go down when the music come up, and they go down when the music come up. When the DJ gives them they gone up. See me wine, see me the below, see me dance to reggae. Ngakovote. Ngote kuvuza pona baso ba kufeli mbara. Allô? À qui Jean Lionel? ouais allô ya Hein? ya sobe les gens ici à tout là C'est à tout. Nayaki déjà ça fait au moins 3 jours. Oh. Zira. Uzali na putu za uringa uya na kisasa to uzali na kisasa za uya pananga. Là nazo ya wana siko tout de suite poto solo là. Uzali sikoi. Ouais, nazo ya wana. Buyo basala ne wana uringwa na putu 10 deja famille yebite mutayibite. Non, to yebisa soute pas maté biso ba to poto. Muninga na biso mo ya kisasa. Ayebisa ka ba famille na ye. Tant nazo avion ba yawa. Avion ko faki na likolo. Tango to niso ko yebisa ba te. To bano yaka ka ne wana. To lamuki to ye. To lamuki to ye. Sans que tu bisa muki. Ah. Bon, Nazari. Ya surprendre Nazaria. Nanyo. Kasi ndiko ngai nani petit frère ngai si atu. Iya zaka na putu. Abingi mutute mbala mo bazaruba Azaria wana sasa ngana bimate azao ya twist awa ipananga. Qu'est-ce qu'il y a qui déjà? Mais ba ruba na batut. Hein? Aïe déjà phénomène. Vous allez kaka jouer. Siku na rubi. Awa siku yenda azao ya buyi aruba ngakari kambo moko. Bikambo asara ngaya makambo voyage. Pana ukena nga. Mais siku batu wana oyu memanga pa ba. Siku ndeni. On a battu na c'est bon. Bango si ba sili saki de makambo na. Basisa. Oui.
punda za uyabu yazala matata mingi oza uyo atanga yibisenga deja ka azali ya wana sasa nga makira nga ipanzani mutima ibeti azali wana ozo kiende papa je na binga ba na binga coach binga coach allo izanga ikot papa femme non oui na bingi po na ringa yibana no suku makamba ngo ikumi na age nini oh papa na niveau nini ona age nini umuni papa ikama tipi ngunga ikama tipi ngunga ikama tipi bambongo donc makamba nyonso isa d'abord nayuki ban nayuki naza uzela ndiko nangana naza uzela ye so na sisi na ye nde na uyapa na bintu su d'abord oliba moi français mozokoka français ngote bu d'abord izalinga izali Congo papa awa tusalaka yevi nyonso nde unzana pusa ya susike banda mbuka kochi ye wana akuzwa yo photo akaptire yo tusala kaka deve ya kuvoyager te tusala pene ya bikolo okoza muluba me tubeti deve loteri uko mutabandundu ukuza muzombo tubeti deve loteri uko mungwande coach papa ngana beta deve pona ke États-Unis nazana posa ke États dala karime Salas oza sassife Barack Obama abeta deva avant que Kenya papa ça capti au moins fait abiso akenda tobe arrêt DFC lingelo bani de France Congo nenga kenda ka France azongi Congo DFC from film ba koma lesbienne na abetera na ordinateur azonga mwasi nzambe longa chapeau nzambe asunga nga vraiment osubla na mai sozo yo beta deve kufukuloka na mai te Tombalinga maite. Not talking in bottles. I like to party. Naïba kaka. Grand frère. C'est à tout. Grand frère. Bataka boui. Grand frère. Yo, batu ba invité. En tout cas, tu es brisque. Chauffeur, tu es qui avion. Falata la moissine na Kenya. Tu quittes na Kenya. Tu le qui Malawi. Tu côté Zimbabwe. Qui ça? Tikanga na mona famille nanga akei kutala mwasi na ya kiti sibini akiti sibi soto zelie halekut ameli tukolonga wana Madagascar hata na baleki na ye chauffeur moko mobulu komela na kata avion ko receveur na ye koswana tito komi Zimbabwe babundi mais siku ndanga sawa ni mumu sawa batuti sibini yango na zakolo ba bukana ututa na nzite likolo kuswana na ba na likolo kuna ba discussion ponzela France et baby mabulu to yeli nzela Bruxelles to katsango Allemagne wana bazobong sanzela tala mabele babwaki bazelo na likolo bon ya sobe babwaki bazelo na likolo isobante aiko sobante en tout cas Cyprien hata na yuki kaka yoi kama tesika tana zela na binga na kuma mwati ozo mwasi montre-la moi Tefi yaka utala bosser na Rek nanga ya oya uti puto c'est mec belle sœur ça va bien moi c'est Satoula et toi naringa bongote mais c'est nini baif to best o meleki baif to mamba best ya azo otika te asa lokola belle sœur nanga yo zandi ko ngai yo kudu mtu upesi yete yemo kaka ya kama mo akocha mtu olukani osala bongo po na biso toi kama matama mo kote andi ko ngai toi matama mo ndeko nozala kabwe papa ya nanga na zuwa voyage leki nango bien ka ba fatigue mukola kabati susu pape mtsala apa mtsala matama tina pape mtsala opanza te ya pape papa likamunini phénomène matama o pesa wa mtu te ya pape mtsala ya ngai aza trop jaloux rekabwe
Ça va sinon bovanda bien? Batuni eta batuni ngai. Tu vanda dia. Ya na ngai sobe. Oyebi ke famille za munene. Hein? Vraiment na uti poto na ye uniquement pour makambo na yo eumeli. Tokomi wapi na makambo na yo ya voyage parce que ça fait 4 ans. Ozo yate tozana ba projet na yo kuna na bandeko toza kuna. Famille yo seza kuna yo ka kotika lawa. Tokomi wapi na makambo na yo ya voyage pour oya poto. Saturn, tant que tu benga urubi na ngoza uya. Na utu binga batu wana bazao sana makambo na ngai. Na suru na bangu barubi makambo tu isa ukenda pepere. Zumon, lukoa désert uyibe Saturn, même makambo wa voyager. Isenga ka ba démarche bazao sala ngo bazao kena uma. Yo yibi usala na sasa uza mtu to uti. Non, nga sala nga. Uzala ka uyibi ndangi tusala kati. Oye na ibarele bari. Donc yango wana na bana kulanda voyage ya pam. Mes grands frères, n'ayez té. Parce que nous avons beaucoup de types de voyages. Tous un voyage moussous. Mais type un coup de rubaki makambusi siri. Non, type wana té. Tous un voyage, oh il y a mariage. Tous un voyage, il y a immigration. Tous un voyage, il y a DV loterie. Oh il y a pampa. Yango wana za ruba pampa ya DV loterie wana. Donc on peut dire DV loterie. Yango wana bitaka. Na bita yango tu trouve, na bita yango chaque semaine. Chaque semaine? Oui. Mais non. Chaque semaine? Mais non. Au bête en haut. Ils ont kutu batu ya kubunga te. Umoni mwese nga oyo. Pa na za kubetela DV wana. Ba créer nga ya DV. Bangu ba pesa nga mwacho. Bangu ba pesa nga mwacho na kena kubeta ya una tika fidèle pa na bangu. Ba procureur nga na kubeta DV tika mtote na beta kakuna. Pour ba pesa nga mwacho. Yo kwa mutuya. Ndawe za wana pisotu ke ata yupi. Moi si ba upesa tikanga na bala makamno na pam pam toke kuna na place ngo na mona ngo sur place c'est quoi ça yaya à l'âge de ton âge on lit kokola te hein munene oyaka te kokola on lit kokola te kokola na matane bonga tuna matana kingwa mutu toke munene pe fo o matana moto fungule lamba po vimba na zai na matamne na rikamne baka yango coach il faut tambura ka parti par porte ukutaka ndaku na ndaku pona kubinga batu baya babeta DV loterie 2023 2005 DFC obuka pe leo na kota mfonesa moke boya tukumi OK pantu na biki wapi sika yango oh client bonjour bubi mabini pa so client oh DFC na bitu nani DFC patu betira kawa loterie DFC de France Congo. Zumande babinga kama. De France Congo akenda. Yes ko you coach. Yeah coach. Oui, coach. DFC. Ya azari ndikuna nga. Azari le kyo ya landinga ya bwana na putu. Donc tina ya kubeta ka DV awa. Bambongo nyoso ya pesa nga. Umuni bambongo pesa nga wana. Bangunde na pesa. Donc tout le monde soutient la mong. Na to mong na za pesa na bang pa na ubeta DV pa na bang. OK bien la papa, ça tombe bien le coup là. Les qui n'ont pas ça wa yemo ka mona ngo vis-à-vis. Coach, zoe faire 8e captif. Monsieur comment ça to kashine. Moi so na to kashine. Ba photo ba tu ba zo ma visa rapide o ba mona ka ba to sa ba non. So la ti kashine no mo ba tu visa rapide. Ba c'est kashine. Tema fils. Ta soleil. Wa bongama ou pe maté. OK, pe souris. Alors pe souris ngo souris avec un kashine. Check. OK. Photo rapide à visa. Ici. Ici. Il y a Soukango. Oh, c'est 8. C'est 9e. C'est 9. Mais beaucoup makati. Tout notre temps on aime tout. Nyonso bosali yango. Ici, biso ngumila te. Donc oyaka wa chaque samedi. Chaque samedi. Mais vraiment yaya. Oyoka ndenge nini? Osa ndenge nini? Boyet. Hein? Oko kola te na zo sayo yaya. Ozo yoksa biso soni. Hein? Boy. DV boy. C'est quoi ça? Papa, on a un établissement. Dis, maître, Sobango, Tokebo Mona, et Sikanini, DV Zali. Oh, il va te jouer la poto, basoyer la poto, n'a pas norme. Et puis Bino,
ozokangisa motu chaque samedi ozotrouvango bozotrouvango ozokangira ngai na monoko mpo nani tuyanga bango ale tokene bozokolomona defi ya solo oki c'est quoi ngapa yo mwana ngo vraiment ka aza kutomboka ana région tugumini shake your bum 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 bum. See, me I like to party with the girls with their body. Me I like to party with the boys with their money with it. Go down when the music come up. Go down when the music come up. And they go down when the music come up. When the DJ give them, then they turn up. See me wine, see me the below, see me dance to reggae and calypso. I all, now in bado. Follow me one day, you go enjoy. Oh yeah, I'll just spray your money, make all the girls them worry. Oh baby, make we jolly. Today I naughty. Just go down when the music come up. They down on myself, we are raving up. Oh yeah, and now when the music come, we are da di. Oh yeah, yeah. Bonjour. Tu es bon à défait loterie. Vous passez la réception pour nous. Oh, défait de loterie, tu es chez la télévision. Défait loterie, ah ouais. Ah, bah, t'es Et vous allez les payer pour eux. Ah, au moins une différence. Bonjour, monsieur. Cassiné. Zoua. Vous entrez au bureau. Merci, monsieur. Il faut qu'on ait français, bon. Moi ndeza vi naza kuseka makasi mais moi oui resate na kati nini na bosa kwa Ça c'est mon grand frère. Tu commis déjà le puto? Non, nous te comité grand frère. Ah oui, c'est tout commis. Non, oui ça kaka standing nango. Donc tu es pour na ko beta développerie. Il y a grand frère nangai. Ndena moni boyina bato photo ba utobeta déjà ko temsusu. Papa kubuka kuta izali ko zo zuba. Umoni ba DVD oyi. Ben DVD. Te bazali mibale. Bangu mibale mutu ba yekisinga ngunga. Tu bangu beta ya base ya benzite. 4 ans. Bakalinga itaba 180 photos. Tirero nazali kaka. Donc ndenge bokomi awa, bokomi na place ya bien, place pour professionnel la DV Loterie bazali. Awa zali Cyber Atlantis International, zali société ya monene. Donc ndenge boye awa bakosala papa capture, ba beti DV Loterie ba traiter photo, makambo sili ba pesi accusé de réception na ye, tango ba résultat ko bima ye na accusé de réception ba vérifier et puis à gagner na ye aki mboka Donald Trump pepele. Merci papa. Nga piso na komi na kubusa yote. Na utindira yo mwacha mundere. Siatur. Umuni awe za ulaksa na Cyber Café Atlantis asira Césaré na umuna putu. Depuis Paris nazo benga ye nazo psaike no. Na poto mumbato yebi assurance za Atlantis. Po batutu bazo ya kuna tozomona. Bazo ya Amérique tozomona 4 ans. DV Loterie azaka na période na ye abandaka en octobre. Chaque année en octobre DV Loterie betameza chaque semaine té. Yango awa to bandaka na Atlantis na pré-enregistrement bandaka na septembre. Ezokende kino le 30 septembre. Pré-enregistrement donc oye omikangeli photo ba traiter ba vani wa dossier na yo. Tant période de DV Loterie ko banda. Atindi mbala moko ba donner yo leki kaka aux yeux accusés de réception na yo. Au l'état où mususu batu mususu bazaka na tante baya ko télémenté ou batu ba rebelle na période ya DV Loterie. Nde yango pré-enregistrement c'est bandi en octobre les DV Loterie ya solo et dit papa t'es à combono papa t'es déjà combono Viens, nga kometa. Oh, mais bien moi ça na chance. To bomi ambo. Azan samse za ya riputa. Tu yo mwana madidi karo na karo. Pote zo yeba na te, mire zo yeba na te. Bizo beto kanda puto. Bete abiso veto report. bino obetsa ka DV Loterie omoni place ya solo eza na Atlantis. Ba passeport oyo nyonso eza na ba visa nango. Papa, tala passeport abato. Bato bakabate déjà. Ba visa eza yanga pesa wana. Ya yo non te. Tala ba visa. Ya. Ozo ata. Moni ba visa. Moni. Donc ndani zalibu ya ukenda. Oyo akei déjà. Oyo nengo moni boye. Bakei. Ozo mona. Na bakino na Atlantis
ezana sur ya ko voyager et bela bato tozo mwana poto bazoto na Atlantis yoko beta 4 ans yaya obimbo to bebisi nde boyawa bo remarquer que ba geste barrière ezali respecté la période ya maladie oyo donc mutakoti bosokoli maboko et puis offre spéciale ezali candidat nyonso ya DV soka yina Atlantis azana droit ya masque ya ofele masque ya sika ndenge bino bezui ezali pour ba candidat nyonso autre ba service ezali awo promotion mususu ezali bomoni ba téléphone d'entrée muto ayi asombi téléphone na Atlantis arobeta DV loterie ofele ezali cadeau oyo DG Bob Mwaki bien quand le prince Aladdin apesi na bana Congo nyonso. J'ai pas compris donc mutu asombi kaka téléphone en Atlantis directement so participer na DV ofele oui vous avez pas chombo bobo ka mona sombra bino comme ça bo beta OK donc on a so battu nyonso o bazamba téléphone té ba so na bango ba participer Atlantis Atlantis oh bah ça la caté parce que na bateau nous confisquons ça donc nous confisquons ça nous confisquons ça voilà bah comment y va maman qui me compte c'est pas parce que les États-Unis faut voyer va rappeler anglais I don't young donc moi ça ma casse allez I don't young kasi ndenge bazoyekola bo etombe bien tala moko ya baganya aganya en Atlantis yeyo ya azalaka na ye na États-Unis azolandela mpe mpona bandele hello how are you I'm good and you no so barobe how are you yokole ba no awa ngai te awa bistu batu mtutu danger how are you no awa ngai te awa bangu Atlantis donc mon candidat akendaka ayaka azula yikakao mister you is sobe my friend hey come friend me I petty friend my friend bangre kwa mai I tinding mbongo my country is France I tinding mbongo to voyage in États-Unis you I come to mbongo 4 I passing mbongo agence Lukuta liambongo kwa nguba your wife mongandong your wife I sing mbongo me I tinding mbongo 4 ans my friend I mawa yanzo lubangla l'état ya l'état tes anglais na hospital tika ya funda bozale kuna bozula ni mutu ta visa tika bozula ni mutu ta visa oh duba uteka anglais kapema I lobbying here lobbying donc lobby me Mr. Settle my friend Sobe hi coming Atlantis I sell lottery donc my problem is a young one here in Saga Atlantis you get the visa the first time you play the first time you play where have you been spending money on Maniokote papa. All the establishments in Kinshasa, you only play at Atlantis Cyber Cafe. That's where you get your visa from the Devil Lottery. Alobi café, na yoki café. Tu beta na play. Mukola voyage, okomela café. Beta na play. Obena anglais akacha America. I continue. No, that's what I'm saying. When you play for Atlantis Cyber Cafe, you're gonna have your visa straightly because it's the best establishment in the DRC Congo. Wow. Alobi boy. Yeah. Café wana. Quickly, donc ça miliki. So bolingi ya miliki. Bino kaka. Tenga merate. La fona Fobo yoki café. Kaza ngate ba mezo lo bana monoko. Gate. Babi café papa. Your bread, no. Lepa, no. No, only playing David, that's where you win. When you play, that's when you win. WW. Donc, weri. Weri, is an intando. Anglais, an escola intando. Is a berry, tueri, mvutukiri, berry. Osomona, yalobi weri. Donc,
koza lokwa kokende ayaya koko were ayaya koko were faut hépatite boire quand on a le bon mot voilà donc bokokende bozala siri parce que bokoti dia na Atlantis donc Atlantis za kokota na ko voyager voyager ay lobbying. Yes, like I want to give you the explanation. Me, I played the Devil here in Atlantis. I won. I went to the United States. These are all my visas. Wow. This is the visa. Wow. Wow. Omoni visa États-Unis ndenge zalaka. Yango. Omoni pa na bino omoni visa États-Unis. Ba dessiner pe Donald Trump. Donald Trump était Donald Trump. Donald Trump eza mboka mususu o Donald Trump donc ba visa ono sobomoni donc awa kaka na Atlantis ya kendaki akoma ko ya akoma ko kende ozwa pe green card I have all that. Yeah, donc green ozoyoga nazo nyoka mapona bino mais bondi makamoto te donc azwa carte électeur ya États-Unis akoma ko tambula nango yango babenga green card yango. États-Unis non, kocha makamania wate papa. États-Unis non, américain. Baba benga ba américain. Eza lokolo bato bato fana na Zimbabwe, ba ko benga ba Zimbabwe. Zimbabwe. Baza batambo Zimbabwe. Biso to fana na Congo, to ba Congonien. Hein? Ba Congonien. Kala, ba Zaïrois, comment ba Zaïroise. Ba japonais. Non, ce que comme na Japon sanjaka. Et comme un japonais né zolo, batala ka zolo moto. Japonais. Ils appellent ba japobush. Japojou, batama bundi minene ba japojou. Japombunzu, ezali japonais, ezali japojou, ezali japombanga pe, ezali. Bon bana ba chinois. Ba chinois te, ba chinois. Baza bato noa monoko. Ba fumée de salon. Eza ba noa wana zolo bate. Noa na Kikongo monoko. Chinois, boyeba anki on chong to baza Chinois. Aya babenga mo chinois. Chimonoko. Voilà. Ça na mi bebe ça mama. Voilà. Bosoli ko zo tan. Père Jésus. En tout cas, thank you, my friend. Yeah. Yo, my friend, Mendeko. Hey, sure. Vous avez comme moi. Ton cas ya pamba. Donc, hey, I matching avion. Like ending. Me, I take a ling mo muke. O makambo na zo sala. You, I accompagner bino. Si na États-Unis. Ya vous en a Caroline du Nord, na Raleigh, il y a Chicago. Vous n'êtes pas allé ici. Vous allez ici comment vous? Non, vous n'êtes pas allé ici. Voilà. Donc, vous allez na Raleigh, vous allez na Chicago pour la taille. Oui, na moi moulaï, na zone ngaza la pembe na mutombo dikembe pour na nini Atlanta. Vous allez Atlanta. Même na zone tinda wa. Il y a zane longa ba bosque, ça la bosque. OK. Vous allez mboka ba Tyson. Tyson Abanda kawa Tyson. I think in New York. Yoza moto New York. Merci beaucoup. Ngai loko na linga na États-Unis. Jamaïque, Minnesota. Poko koma na koma na zo sauter. Minnesota. Mboka mokeza kuna Minnesota. Ezana ki Congo. Beu sota, bau sota. Minnesota. Voilà. En tout cas, la somme Minnesota. Oh, je saute au Yo bongi na Michigan. Michigan. Te Michigan ibongi na miso. Bona Michigan. Ando inanga. Comme quoi Chicago. Pour me quoi ta, Chicago. Donc, bon déjà poto. Merci bon. Ngabobité. Après merci beaucoup. Pour Bazali, c'est lui le responsable. Il est montaza na motema malamu. So za leka pona nga, la zuka ka ndeko na ngabini kutika. Mais pour na bon,
Nabino. Merci. Merci. Atlantis, Oye. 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 Atlantis. Sisaba na Congo. Atlantis. Sisaba na Congo. Atlantis. Sisaba na Congo. Oui, salut la famille. DG, bonjour, Boni. Namoni va réciter belé, DG. Merci pour la confiance, ma fidélité. Naïbi vous a tellement ébélé. Yakolanda émission Oyo Easy na Easy spécial Atlantis International. Awa tobetaka masolo et entreprise ya solo Oyezali Atlantis International. Moi c'est fils, moi c'est Mani Boyka Machine, le patron Bogos, autrement dit le premier fils du prince Aladdin Azane Senghor. Yakokuta na bino susu mokola lelo na bete na bino lisolo ya DV Loterie. Yaronde lisolo to kobeta mokola lelo na émission na biso Easy na Easy oui que Cyber Atlantis pi gagna na ndenga kosakana te souverain premier Nzambe ya masolo ya DV Loterie et le bal DG Bob Mwaki. Grande nouvelle ezali que concernant DV Loterie 2021 Sengel boyeba que département d'État américain a pesi ba nombre ya ba gagnants par état. Ban la République démocratique du Congo vous a déjà concepé la Cyber Atlantis et c'est Pélicibino pour République démocratique du Congo a enregistré 4503 gagnants nano ezalate tala bikamwa boye. Donc Cyber Atlantis boye déjà ka c'est Pélicibino donc en Afrique, Égypte né azali pays à Yambo avec 6002 gagnants. Algérie Linalandi avec 6001 gagnants, Execo, na Soudan 6001 gagnants, République démocratique du Congo Azali 4e avec 4503 gagnants et puis Maroc 5e avec 4458 gagnants. Ba mboka mususu elandi kasi sengeli boye bake Namibie na Sao Tomé nde ba l'échec bango nde bakangi masolo kuna 0 gagnant na ndeka kosakala te eza lokola ba cyber mususu betaka awa na Kinshasa ba mesana ko kosa bino 0 gagnant ndenge ya kosakana te. Kasi sengeli boye ba lisusu ke ba candidat inscrit na programme ya DV Loterie 2021 bazalaki sélectionné au hasard parmi 6 741 128 candidatures qualifiées et 11 837 ans et 7 avec dérivés reçus au cours de la période il y a 35 jours, soit pendant le 2 octobre, qui n'ont le 6 novembre 2019. Les ressortissants, il y a un pays Misusu, qui est éligible pour participer à DV 2021. Le Kola, oyo bautaki na mboka ya Bangladesh, Brésil, Canada, Chine, Colombie, Haïti, Inde, Jamaïque pe bamboka misusu autre kotanga te awa kasi esengeli boyeba ke ba méthode ya sika ezwami déjà mpona kozwa visa ya ba DV Loterie makambo échanger na kodévoiler yango awa na TVT boleka na ba établissement Atlantis nyonso epai ya le DG Bob Mwaki globe terrestre ne bazali kobenga ye le prince Aladdin awa nde bokozwa masolo ya solo bo comprendre que son ba vérité na mamotali DV Loterie place mususu ezali te ezalaka obele na Cyber Atlantis DV Loterie boyebi mvule leki babeta bino masolo ya DV ozokoza na passeport te obeta DV Loterie te lokuta bayekozonga na sima babetisi pe batu DV kasi baliaki baescroquer batu bambongo babeta batu ya DV Loterie ya $255 opesi $250 parce le passeport $5 obeti DV Loterie batu bazwi te na ndenge kosakana te lelo bakimi bazala su na mboka te bino mokoki eluka bango esika bazalaka to bakoma wapi mpo basiber ebele kangama misusu mpe ezongela nango cope nango ya kolesa mpa na Congo mpo basalaka yango bien avi awa ezaka likambo ya pièce contre pièce na Atlantis easy na easy tala ndenge bayaya basepeli bamama basepeli bamoni mboka
il y a Donald Trump, la facilité, l'union sur easy na easy. Yangwana donc, sauf changement des dernières minutes. DV Loterie 2022, vous allez Kobeta. Bako Sabino Théoté, Donald Trump à Lobaki, Lukuta. KCC, où ils ont pris en charge de DV Loterie, basali communication. Moroté na sens wana. Ambassade des États-Unis, pour tous les gens qui communiqué, Moroté l'équipe, où ils ont péquissi pas tout. Babeta DV Loterie, tout va suspendre visa, il y a DV Loterie. Alors, je vous confirme que DV Loterie 2022, ils allaient grouper Tamawelisa, il y aura déjà dans la cyber Atlantis, pour préenregistrement ici, Bandi, qui non le 30 septembre, préenregistrement, ils allaient pour ça, la qualité, tant qu'on est, vous allez pour mon les DG Bob, moi qui ai déjà côté matériel, il y a 6K, matériel, vous allez pour ça, vous allez pour répondre à la norme. Donc, nous avons les amis qui ont l'établissement Atlantis, et dans la République démocratique du Congo, la Brazzaville, Angola, tout en Afrique du Sud, 2 fois avec Impact Pédologie, le DG Bob, moi qui est cyber Atlantis, ils allaient toujours pour frapper. Alors, Awa, et c'est pour la période Oyo, post-Covid, pré-enregistrement de G-Bandi. Atlantis a tellement respect à la geste barrière pour te dire que DV Loterie et même à pas tu es belé même à foule. Alors déjà la pré-enregistrement awa vous avez à l'aise, vous voyez papa maman surtout en famille, vous voyez pour se pré-enregistrer na bino malembe tant vous DV Loterie au banda papa vous ya yo moko tiki no famille na yo pour récupérer baptiser des réceptions parce que tant vous masolo au banda Bokolonga easy na easy pour gagner de l'épée parmi eux en tout la qui surtout dans la période il y a pré-enregistrement parce que maintenant on a vraiment lancé avec Impact Pédologie Atlantis ça fait une promotion il y a néo ils ont dit cadeau la période de post Covid-19 oyo masque ils allaient au filet oye candidat nyon sur le beta DV Loterie na na carte Atlantis au côté n'importe des choses sur là il m'a beaucoup na yo très bien la savon côté va passer au masque et se protéger aussi la photo non calmement au bini donc sauf en produit période traitement vite il y a lancement et DV Loterie que vous allez peut-être le 7 octobre oyo donc et puis ba condition ni vous allez na voyez ça bino ngo awate to koya boyaka awa na ba établissement Atlantis nde sika bokoye ba vraie version ya DV Loterie il y a 2022 bako sabino te ndenge ba mesana ko sabino après ba kokanga ozongela ba cop na bango ndenge ba mesana ndenge moko pe awa na République démocratique du Congo ndenge préenregistrement bandi na Angola pe bandeko na biso kuna ya Atlantis international aussi ba bandaki après enregistrement na bango donc papa maman vous comprendre que awa na kati ya République démocratique du Congo ezala na Angola ezala na Brazzaville ezala na Afrique du Sud. Il n'y a pas match. Atlantis, Nkolo Masolo essaie à récupérer Marambu. Eros dans la posa Romona, statut de la liberté. Occasion Yangoyo. Ah, on est si Masala Masolo. Il y a qualité de traitement avec plus de 700 gagnants par agence Atlantis. Non, nous allons ter. Talara nombre. République démocratique du Congo et Betty Atlantis a aussi et belé ya gagnant avec un pacte pédologie pour professionnalisme et ça awa matos na ndenge ya kosakana te vous allez déjà découvrir ba merveille oyo cyber Atlantis après ça na pas na Congo na repesa bino ba adresse ya l'établissement Atlantis international pour na bana Congo Brazzaville 17 rue Mboshi na Potopoto arrêt métro référence Madoukou et puis na 26 rue Ngokabe Soproji référence hôpital Sino congolais na Filou aux amo bimba na l'établissement Atlantis Banangola na Ojaenda église Komba ils ont référence et puis na Palanka au komingaka na bar Mambo aux amo bimba déjà na Atlantis awa na Kinshasa adresse il y a Atlantis ici et Yebana Atlantis est na boulevard du 30 juin na commune ya Gombe en face ya PCR na concession Mwana Uteba na voilà tous allez bongo na avenue de la Libération au Boyebi na Kombo 24 novembre en face car il y a Académie Beaux-Arts aux Amobimba en plus na 7e rue Limité résidentielle en face il y a clinique pour vous retrouver établissement Atlantis il y a donc
awa adresse echangaka te baadresse oyo etikala Atlantis akima te avec impact spéciologique bolanda. Cyber Atlantis International, autorité morale. Ya masolo ya TV Loterie, à lobby easy na easy. Beaucoup remarqué que Atlantis International ba changement ezali Atlantis a fongoli masolo hormis Cyber Café oyo ya makabino pona makambo etali TV Loterie ba traitement de texte makambo mususu Easy Travel ezali service ko ezali na kati ya Atlantis International kuna basalaka vente ya ba billets d'avion batekaka ba assurance voyage même assurance ya corona virus oyo bazali ko exiger mikolo yo formulaire ya espace Schengen Grande-Bretagne États-Unis d'Amérique pour na ba non immigrés facilitation ya ba visa d'études Chine Dubaï Turquie partout na monde sengeli boye ba ke service mususu ezali Easy Print pour na ba imprimer na bino nyonso t-shirt banderole makambo ya ndenge na ndenge awa nde siko sengeli boye ba ke Atlantis à récupérer tempo masolo nyonso ba voisin ba kotima i ba voisin ba kimi. Donc grande nouvelle ezali bongo ke préenregistrement ici e bandi na établissement Atlantis bo welisa bo le kara héros yo pour développer ezali ko ba kolo na mo ezali na monopole susu ya mutu moko te oya zwa kimboka mobimba notage na lukuta akosa bino naza na passeport oza na ngote lukuta balia batu ba $255 et pourtant ezali na ngo bongo te awa nde ezali masolo bango si bazongela cop balesaka bana Congo et puis basalaka yango bien donc batikalaka na domaine wana kasi ngai na bino tokokutana kaka na bemission ya easy na easy esika na komemela bino sikoyo baréalité ndenge sikoyo bomona préenregistrement ezali déjà kosalama bato bakoya bakotémoigner et puis yo mozoganyaki oganyaki na cyber tel soit obetaki na cyber tel yaka na kovérifier barésultat na yo calmement na baétablissement Atlantis boselo musala kitoko et puis on tokanyaki musozo wa voyager te makongi ezate papa solution azali le prince Aladin le DG Bob moi qui yaka pour prise en charge na ndenge kosakana te au voyager intelligemment na ba condition ya kitoko. Merci.